Basambeli ya General Jean-Michel Mokoko bakomeli ministre ya mambi ya sembo mpe mokonzi ya boloko mpo na koboya bozongisami bwa ye na boloko. General Mokoko akatelama mibu 20 mya misala makasi, kasi azalaka na lopitalo ya basoda uto bozongi na ye na mboka kowuta na Turquie mpo na lisalisi na Covid-19. Moyi ekolo Jordanie moko akangami na Beni na kofundama na kozala motangisi bitumba na badongolo meso ya ba islamiste ya ba ADF. Akangamaki o'mokolo mwa mposo na mikanda ya bovandi na Kosovo mpe milakisi ete azali ya Arabie Saoudite. Atindami na Kinshasa mpo na koyanola. Cour militaire ya Bukavu ekateli boloko ya libela na Chance Mihonia, mokambi ya ba raia Mutomboki. Afundama na mbeba ya momoto mpe ya bitumba na kozwaka basi na makasi, koboma, komema bato na bowumbu mpe kotumba mboka na Kabare na Sud-Kivu kati na 2019 na 2020.